Master, ozotambola kobukana boye mpo ya nini? Ayaya, nauti zando mpo nasomba forme, me bayibi nga mbongo. Me bayibi yo mbongo mpo yo moko olingi. Na ndenge nini nga mona lingi? Me wi, nga natambola lisusu na mbongo te. Ah bon? Nakotaka lisusu wenze te. Ah, master. Nakoma kosomba biloko na nga na troprapide.com. Troprapide.com nde nini lisusu? Wenze na kati ya tiombo yaya. Na ndenge nini? Kaka na tiombo na yo, kota na site de vente et achat en ligne troprapide.com. Olingi osomba lopango, hey, yaya. Olingi osomba motuka, ah, olingi osomba baforme nyonso oza nango mposa, okokuta yango na trop rapide. Ah bon? Me nakosala ndenge nini mpo nasomba biloko na trop rapide? Ah, master, na kati ya trop rapide vendeur nyonso atya bacoordonne na ye téléphonique. Il suffit kaka osepela na eloko, obengi na nimero oyo batie wana, bokutani na vendeur, opesi mbongo, apesi yo biloko na yo sans problème ni plaignant. Ah master, yo fo zalaka zalaka kaka po troprapide.com, c'est plus que rapide. Monde Teddy Lumbu na Paris, ngai nayeli awa mpona koloba oyo mama Tshala Mwana oyo azosala eza buzoba. Mama Tshala Mwana, mama Tshala Mwana, makambo ya politike etali yo te. Banzoko soki bazobunda matiti nde eyokaka mpasi, toyoka yango, bamusicien baloba yango. Banzoko soki bazobunda nde Kongo na biso ezaka mpasi na ndenge soki bakangi mutu balibere mutu na ndenge mata normal. Mama Tshala Mwana bakokaki kolibere nanu te. Mama Tshala Congolais, biso ba Congolais tosengi yo, senga président de la République pardon. Leka na télévision, senga pardon malgré ba libéré yo. Malgré ba libéré. Fidèle téléspectateurs, vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde, sur 3W Sheraton Télévision avec votre humble serviteur Air Zumba, le journaliste à l'équipe, on a un tosara bongo, tosara bongo nde toyokanaki, toi na kanda, na kanda ya mabe, na kanda ya mabe méchant na makambo ezoleka na Congo. Balobi ba blague, ba bêtise trop eza na kati ya mboka na biso. Avant nafungola bino nteke to nabetela bino masolo to nasala oyo oyo bino bolingaka, oyo bolingaka Air Zumba yasala, napesi mbote na le général Kif Kakesa, général Kif Kakesa ya mama Chako. Napesi mbote na le sénateur à vie Prince Sassa, maître Ramsès Kilo ya Djoboura. Napesi mbote na Didier Luka, papa na Jordi, le grand couturier, le vieux Christian Sai, couturier à Makasi, sans oublier le grand couturier Nakuzu, hein, Shéraf, le boss shérif Osonga, babi patron moko bien, patron moko mutema malamu, mutu moko bien zo aider ba Congolais. Napesi mbote na DM l'international, sans oublier masa nanga Yannick Ewenge, mon confrère, j'aime beaucoup, hein, Christian ye moko aza wana, na bandeko nyonso oyo Djoboura, bandeko nyonso baza partout dans le monde. Teddy Lumbu na Paris, ngai nayeli awa mpona koloba oyo mama Tshala Mwana oyo azosala eza buzoba. Mama Tshala Mwana oyo azosala, mpo na ngai émission oyo vraiment botindela ye, bopesela, bopesa ye, botindela émission oyo atala yango. Mama Tshala Mwana, makambo ya politike etali yo te. Banzoko soki bazobunda matiti nde eyokaka mpasi, toyoka yango, bamusicien baloba yango. Banzoko soki bazobunda nde matiti eyokaka mpasi. Mama Tshala Mwana, guerre ya FCC cash eza makambo na yo te, etali yo te, hein? Guerre FCC cash etali yo te, eza makambo na yo te. Tika Félix Tshisekedi na Joseph Kabila, makambo bayokanaki bango na bango basilisa yango. Yo okoki koloba te, okoki kobima te ke oyemba nzembo moko ingrat. Ingrat par rapport ya quoi? Ingratitude oyo Félix Tshisekedi asali vers Joseph Kabila eza ya nini? Yo tala nanu ingratitude oyo osala na mwasi ya Claude Mach, nani, Claude Mashala. Claude Mashala azalaki marié, azalaki na mwasi na ye, azalaki na famille na ye, obomi famille wana. Oyebi pasi oyo mwasi ya Claude Mashala azalaka na yango? Pasi wana oyo azalaka na yango ke aperda mobali na ye, yo bande koye na pa mwasi na ye bazolambela fufu. Claude Mashala en tant que producteur azoya pa produire, yo obotola mobali ya bato. Mpo na nini bino boza boye? Biso bacongolais toza boye, mitema ya mabe, mitema mikundu, mitema moko oyo ya pasi oyo général Kif Kakes alobaka, hein? Oyo le sénateur à vie Prince Sassa alobaka, hein? Oyo euh, Joe Modango ki Caspey alobaka. Mère yo bandaki kobina mutakala. Totya ma tozongisa makambo normal vraiment. Tshala mwana banda kobina mutakala na TV. Biso okola toyeba yo na oyeba susu ba série moko boye na Breaking na Kintsuka Breaking chez le conseiller chaque dimanche bando bina mutakala wana. Ba prêtre wana bazoya bazomona yo ozobina mutakala. Mais lelo oyo okoti politique oza politicien te okomi kofinga finga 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 nzembo oyo osaleli wana nzembo oyo osaleli okende kofinga esali bien eloko kongo na biso ezaka mpasi na ndenge soki bakangi mutu balibere mutu na ndenge mata normal mama tshala mwana bakokaki kolibere nanu te mama tshala mwana efala abombama nanu wana abombami nanu abombami nanu avandi nanu na prison mpe par rapport ya, ya, ya yeye fcc yango akoma kozwa fcc ekoma lokola soki nini yango peuple congolais ezosouffrir peuple congolais ezomona mpasi na bandeko ya tshala mwana wana oyo baza na kasai oyo baza na kananga basouffrir kotala intérêt peuple congolais bango molinga intérêt ya bango bango talaka intérêt na bango non il faut totala intérêt ya peuple peuple azovivre ndenge nini depuis félix tshisekedi azwi pouvoir peuple aza ndenge nini fcc cash ezokende ndenge nini biso moko bacongolais tozonga tozonga bato tozonga bato eza te ke okoma kokritike boye boye nzete omataki ka nzete okokitela boye boye mama tshala mwana bina mutakala toyebi yo bien bato bakritika yo te bato baloba yo te mpo tonomonaka ezalaki mosala na yo ya mizike makambo ya politike etali yo te le seigneur de la vie mohamed moleka balobi le 8 le, le 28 mariage ya monene hein? seigneur de la ville azobala eza somo eza suka hein? Mama Tshala Mwana, ba Congolais, biso ba Congolais tosengi yo, senga président de la République pardon. Leka na télévision, senga pardon, malgré ba libérer yo. Malgré ba libérer yo na ba bêtises yo osali okende kofinga président. Kabila koleka, Kabila koleka. Bango nyonso bakoleka, banani yana bakoleka. Toyeba ndenge nini to garder ba dignité na biso en tant que nous les Congolais. Toyeba ko garder ba dignité na biso. Ba valeur na biso. Congolais moko aza ko ko, ko, ko perdre. Congolais moko ndinga amilingi te. Congolais moko motema mabe jalousie na ndeko ne congolais naolukela bino eloko moko boye natyela bino nanu boyoka babuzoba ba oyo Allô Allô Bonsoir Yachala. Bonsoir. Bonsoir Yachala. Bonsoir monsieur. Oui, c'est bien moi, Eddie. Je t'ai parlé le matin dans le message et puis tu m'as dit de te rappeler. On m'a dit que non, tu étais au studio. Oui, oui. Quand je ai rappelé, on m'a dit que tu étais au studio. On peut parler maintenant Je suis, je, je viens de sortir, oui. Tu es toujours occupé Je ne suis pas occupé là, je vous écoute. Oh, ok. Oui, le problème est que nous avons Nous avons besoin de faire des udi untumina ma elema c'est-à-dire dina diebe wewa dina dia famille webe udi mama ne bana c'est-à-dire udi balunda badi musubwele munda muntu wele tuetu tubwele mu studio kadi mtudia on paye les studios je paye aussi des musiciens je paye disons les programmeurs je paye tous les gens qui viennent tourner là pour jouer Et puis il faut nyenza bini clip, ni nyenza clip mushindu kayi. Tiki pa jamu kuti 7000. Akajisi yachala mbushi juja bulo bwa monjo ye tutuluke mwanyi misambo ayi misambo mimpe idi chala chala mwana tuimbile. Udi wakesha bantu ba tshianana makuta. Tudi mua kuesha wewe makuta au. Udi wa makuta kuya hambelu. Ya wana natie bino mwa extrait, boyoki nde Tshala Mwana azosenga mpo ayembela musicien, alosenga 11 000 $. Hey! Oyoki bamere wana bamitema mabe. 11 000 $ oyo azosenga mpo ayembela mutu, mpe mutu wana azoyebisa 7 000 $, azoboya. Après wana nde mutu wana afingi ye, afingi ye lisusu. Vraiment, bamusicien, toyeba, toyeba mpe kozala moto. Boyoka sikoyo place oyo afingi vraiment bien. Je paye aussi des musiciens. Je paye, disons, les programmeurs. Je paye tous les gens qui viennent tourner là pour jouer. Et puis, il faut mieux les clips. Mieux les clips pour M. Doukai. Je ne pas dire pour 7 000. Akajisi yachala mbuji juja bula bwa monji ye tutuluke mwanyi misambo ayi misambo mimpe idi tshala tshala mwana tuimbile. Udi wakesha bantu ba tshianana makuta. Tudi mua kuesha wewe makuta au. Udi wa makuta kuya hambelu. Tshiena mubenga to. Udi wampesha 7 000, kadi ndi on paye les studios, on paye les Ya boyoki ndenge alobi. Vraiment, bandeko na ngai, vraiment tozala na motema malamu. Bamama Tshala Mwana, banani, bambili ya bele, basindi leker, banani, bino nyonso tu, tozala motema malamu, toyeba ndenge nini ya korespecter bakonzi, baautorité oyo batieli biso liboso na bango. Merci beaucoup. Ezalaki ya bino Air Zumba, journaliste aleki bango na aa. Napesi mbote na bandeko nyonso oyo balandi biso. Tshala Mwana, kindumba na yo tika yango. Lokola okotiaka oyo na FCC, tikala kindumba no kaka na FCC. Tika ma ya sika, baoyo bazoya kodiriger, badiriger. Kokota te kindumba no, osali kindumba trop. Oyo John alobi matrice mat matrice matalala e matrice matalala, matrice matalala na Chiluba. Ah, vraiment eya pasi. Tika moto asala travail normal. Ata balibérer, tosenga Tshala Mwana, ifo bakanga ye. Tshala Mwana, ifo bakanga ye. Merci beaucoup. Eza ya bino Air Zumba, journaliste aleki bango na aa. Napesi mbote na bandeko nyonso balandaki ngai. Mohamed Moleka, le seigneur de la ville, ah, balobi ye asalaka makambo mabe. Shérif Osonga, ah, Shérif Osongo, vraiment napesi yo mbote. Vraiment na bandeko nyonso bazalaka toujours branché, rédacteur na biso Christian Diem l'international, napesi mbote na Sheraton mobimba. Docteur, napesi yo mbote. Bos'abonner, bolike, hein, émission na bino. Vraiment na base matonge, na bandeko nyonso oyo baza na Jobura, biso toza awa, tobundaka etumba na ngbaka kaka. Toujours, restez toujours branché sur Sheraton Télévision, vous serez pas déçus. Bye bye, à la prochaine.